Bakotia kimia na kote mito etali Kimayala mpe Kintini mpe Kinganga. Ezalaki makambo moko ya motuya oyo kesali ke arrivée na biso bana ya bilaka ke toya kosangana awa na quartier Badara, précisément na localité Plateau. Ezali mpona mbela ya bilaka, ezali mpona kotia te ke baposa na biso ya koya kovanda kote oyo te. Ezali nde koko Kimbangu nde alakaki nzela ya bakoko na biso mpe kokokisama vis-à-vis na biso. Tomoni lelo prophète Mangongele oyo tobengi professeur, azalaki moko kati na biso oyo abotamaki na 64, na 1964 nde koko Mangongele abotamaki. Ezalaki verti moko motuya eke alakaki koko Mangongele eke akosangisa bato ebele. Bato wana ebele basanganaki awa na quartier Badara, esika oyo esali siège na biso bamessager. Tous les messagers aza na kati ya boyebi ke message eza kaka moko, ezali église te. Message ezali eloko oyo koko Kimbangu ayebisaki papa Mpadi Mbuka Makembo Tsuka, azalaki moko ya armée du salut oyo azalaki mondimi. Ye nde ntango atangaki nkombo ya koko Kimbangu, bakangaki ye, akotaki prison na Ekafela. Nde koko Kimbangu alakaki kokende kosangisa bana ya Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola mpe Cameroun, bayeba nkombo ya Nzambe ya bakoko na bango. Nde bakoko na bango bazali prêt ya kosala kati na bango. Nde papa Mpadi ayaki na mission wana mpona kosangisa, mais esimbaki te, oyo jusqu'à l'arrivée ke mundele akangaki bango mpe akati papa Mpadi mutu mpona koboya toujours kozipa likambo wana. Ayaki kosala ke koko Kimbangu aya koconfie lisusu encore koko Mangongele na Perkile. Ezalaki mbela ya bilaka, ye moko Kimbangu nde alobaki ke na kozala kati ya bilenge na kobotama mpona koenseigner bilenge jusqu'à ce ke batikala na connaissance oyo bakoko na bango balakaki ke mboka ya Congo ekolakama ke ekozala na apparition ya Congo ya sika. Ndenge lelo tozali koloba, moto nyonso tu na kati ya Congo azwi prise de conscience ya koyeba ke Congo ezali ya bakoko, Congo ezali ya koko Kimbangu, Congo ezali ya koko Kipavita. Nde esali esengo na kati ya mokili ke souffrance, mpasi na biso, devoir na biso, koko Kimbangu atikaki na nzela ya koko Mangongele, alobaki na biso tokengela mbela ya bilaka eke kosangisa biso. Baninga na biso ya bindele bakozala, ya bayindo bakozala, ya bachinois bakozala, voire même bajaponais bakozala. Biso nyonso tokoreklame ntina ya Nzambe moko, me motu na moto akoyeba bokoko na ye oyo ekopesa ye porte d'entrée ya koyeba nkombo moko wana nde ayebani na kati ya tous les peuples du monde, ayebani na tous les races, ayebani na tous les tribus, tous les ethnies, ke bayebi kaka Nzambe moko, mais bato bakorespecte bokoko na bango oyo ekozala na mibeko na kati. Mibeko wana nde yango ekotambwisa bato, bato bawumela na kati ya mokili. Nde ezali devoir oyo koko Kimbangu apesaki biso bamessager. Babayike na bosangani na biso, toujours ye moko akozala kati na biso oyo akoprepare ndenge tozoloba arrivée ya grand roi. Ke biso lelo oyo bamessager tozoyeba ke na kati na ekolo na biso ekotikala na liloba oyo koko Kimbangu alakaki ke mikolo bikoya, ndenge Nzambe ya bakoko alingaki ngai, akabelaki ngai nguya ya koleka mokili mobimba. Nde ayebisaki bambuta, alobaki na bango ke mikolo mikoya, boyeba ete Kongo to mpe liloba ekotikala moko, mokonzi akozala moko mpe bato bakozala na bolingo moko. Yango oyo nde ezali oyo temps oyo tozokende na yango, ke moto moyindo azwa plus de conscience ya koyeba bakoko na ye na nzela ya Vuluzi Kimbangu mpe molakisi Mangongele oyo azalaki vis-à-vis na biso bamessager, plus ou moins 23 000 hommes oyo elakamaki na monoko ya koko Mangongele ke tokosangana. Bandeko na biso bauta na baEurope, atako bazwaki likambo wana awa te, me ye moko Kimbangu alakaki ke akokutana na bango mpe akopesa bango bwana na mayele oyo ekolakisa ke Bakongo baye bayindo bakotelemisa bendele wana na nzela ya koko Mangongele. Nde tosali mabele oyo. Que lelo bato batondi na kati ya mabele oyo, tosali plus ou moins 14 ou 15 sites. Na pasi wana, bakoko balakaki biso ke bozala na mbongo te, me kopesa bino ta mungwa ya pamba, me kokabela bino mayele ebele. Nde Kimbangu atondi biso bwana na mayele oyo akoloba ke apesi biso mbongo te, bakabeli biso mayele oyo toko œuvrer na yango na nzela ya prophète professeur Mangongele. Yango vraiment, soki tokozomanyola boye na moment oyo, vraiment ezali moment mo malamu bato bacomprendre administration oyo koko Mangongele atiki na corps physique, oyo ke lelo na kati ya administration tozobenga ye Grand Esprit Mangongeli. Ake na esika na ye na Ngbende oyo esengeli asala mosala vis-à-vis na biso baye oyo tozali na corps physique, oyo ke lelo soki tokoseka, tokosepela, pamba te eza mbela ya bilaka nde ezokokisama na maloba ya koko Mangongeli. Alakaki ke bato bakoya ebele mpona koluka likambo oyo, me epesameli biso ke biso bana ya bilaka, atako tonyokwami lelo, me ezali konyokwama te, ezali mpona kolanda baninga na biso mingi babungi nzela, ke tozongisa bango na nzela oyo nde nzela yango. Yango ngai na yo tose retrouver oyo esengeli soki tocomprendre nini koko Mangongele atie kati na biso oyo tozali na yango. Atikeli biso cahier de charge oyo tokotambwisa na yango Kongo ya lelo, Kongo ya sika. Atikeli biso connaissance secret de secret oyo biso tokotraiter l'esprit oyo ezingi Kongo ya mabe, mpe etikeli biso connaissance ya kolamusa baesprit ya bakoko na biso. Etikeli biso connaissance ya kotraiter nzoto na biso bato. Atikeli biso connaissance ya koyeba ndenge nini tokolongola pauvreté na kati ya ekolo na biso. Atikeli biso connaissance ndenge nini tokotambwisa mabota na mabota, oyo ke moto azwa souffrance te, moto anyokwama te. Atikeli biso connaissance ya kokela na yango. Nde yango wana esengeli ke biso tosimbana, ndenge ye moko alobaki ke tosimbana biso na biso baye oyo tozwi mayele oyo, nde tokosala makamwisi oyo ekotambola, ekosepelisa mokili mobimba. Yango wana vraiment, lokola tokutani boye, eza na mituna bino mpe boye kotuna biso yango, parce que kuna na ngambu na biso, bandeko na biso baza kuna na Europe, baa na confusion makasi ke koko Mangongele koma bazoyoka kuna ceci cela, o bokabwani moko ezali, oyo ke bamessager bakabwani, bakomi ndambu ndambu. Mais lelo biso tozwi occasion répondre bino na nzela ya moko na biso, koko Muungu. Koko Muungu. Eza esengo mingi tokorépondre bino ke baninga baza ebele awa babengami bamessager na motu, mpe aza na liberté d'expression kotia ata mwa maloba moke oyo akolakisaka na ntina oyo ya bomoko oyo totikali na yango lelo, ke koko Mangongela aza te na corps physique. Mingi ya baninga na biso balandaki ye na nzoto, balandaki ye na connaissance to mpe na bagage oyo azalaki na yango te. Me lokola biso totikali awa boye, ezolakisa ke tolandaki ye na maye oyo ezalaki kati na ye, ke oyo ezalaki libanda na ye. Oyo ezalaki kati na ye nde yango lelo oyo biso tozo kokundola mpe tozosala oyo lelo mboka na biso Congo econfirme koko Kimbangu, confirme mama Kipavita, nde esali fierté na biso bamessager ke wi, eko na biso ezalaki na ghetto, lelo ekoli mosika, bato bayoki yango mpe bato balobi yango. Oyo tozoyoka lokola bazali bakambi ya ekolo na biso, epesi biso esengo, parce que ezalaki liti ya koko Mangongele nde alakaki ke likambo oyo tokoki kotika yango te, ekangami to mpe ezali kati na biso deke tobotami na yango, eza eloko tokoki kotika te. C'est-à-dire continuité de continuité ezali. Koko Mangongele atiki administration ezali bien planifié. Ye moko moto atiki forme oyo babengi batata bita. Tata Etando azali chargé communal, moto oyo ya yambo koko Mangongela kolaboraki na ye. Koko Mangongela atiaki plateforme to mpe forme ya oyo babengi conseil, azalaki na baconseiller. Koko Mangongeli atambolaki lisusu na baye oyo babengi badépartementaux, c'est-à-dire kati na biso apesaki lisusu bafonction oyo tomeritaki na yango, oyo lelo tozobenga administration. Bien sûr, tozobenga na koto ya mindele, mais ezali forme ya l'art de diriger. Oyo babengi politique oyo koko Kimbangu atika biso. Secret wana, secret de secret oyo biso esengeli totambwisa na yango mokili. Elingi oloba ke maye oyo biso bamessager toza na yango ezali deux choses: tozali na message mpe tozali na bilaka. Bilaka na message. Message ezali oyo biso toyei koloba na bato, mais bilaka ezali eloko esengeli ekokisama na yango. Sikoyo, lokola tosi totransmettre message, lelo sikoyo toza na kati ya bilaka. Mais eloko bato bakoloba ke tokabwani, tozomona moto akokabwana te na kati na ekolo Congo to na kati ya Bayindo, parce que ezali na bilaka moko se elakama na kolo Congo. Atako lelo messager akoti confusion ya koloba ko ceci cela, oyo biso toyebi yango te. Na administration oyo place Koko Mangwela azalaki awa, esika tovandi awa epai ya Pakadema, Koko Mangwela bandaki koya chaque 9 heures ti kokóma ngonga ya 14 heures. Koko Mangwela bandaki kovanda awa, bandaki kokutana ne awa. Alongwe vraiment na base esika ye avandaka, aye mpe kovanda awa po topesana, tosolola makambo esengelaki te ke tout le monde tantôt ayoka yango. Ezalaki matioki te, ezalaki nécessaire ya koyebisa bato bazalaki plus proche na ye mpe oyo bandaki koyoka ye. Lokola mpe biso tozwami awa, tozalaki pembeni na ye, na connaissance oyo ye abandaki kobimisa na elaka oyo bakoko mpe balakaki biso ke biso tokoya tokokutana na Koko Mangongele oyo azali moko liboso na biso, ya koyoka ye na bomoko nyonso na bolingo nyonso. Nde ekosala ke atiki administration forme oyo mpaka ndenge oyo tozobenga mpaka na kati vis-à-vis ya Mangongele. Azalaki conseiller, abengaki ye mwalimu parce que ayokaki Mangongele mingi mingi. Na biso bazali awa, bavandeli na Mangongele. Koko Mokisi aza kuna, avandeli na Mangongele etake pharmacopée oyo azalaki plus proche ya Koko Mangongele, tout près ya Koko Mangongele. Koko Mokisi ye wana azali na katikati, ndenge atie atomboyi loboko wana. Kuna azali artiste ya liloba ya Nzambe oyo azocréer babiloko oyo mayele bakoko batondisi biso. Koko Chilombo, koko kuna, koko Kungupemba mpe koko Masina aza maçon oyo atongaka bandako, asalaka misala oyo esepelisaka biso bakoko na kati ya liloba ya Nzambe bakoko. Koko mpe kuna alandi kuna, koko Mokuku ndenge moko mpe azali maçon. Ye nde moto lelo oyo tozali na ye. Bango nyonso wana bazosalela biso misala ya liloba ya Nzambe. Même babureau toza nango lelo, atako tozangi possibilité ya kotonga yango na niveau matériel durable, totongi yango na forme oyo tokoki kokutana, tobomba ata mwa document oyo ekoki kopola mbula te na moment moko. Koko kuna mpe azali chargé communal, même te azali secrétaire, azali molobeli ya batata bitando. Ndenge azali wana etake secrétaire ya batata bitando, azali chargé communal oyo azoreprésenter etando ya Masina, azali moko kati na biso. Ndenge tokutani awa lelo, ezali journée moko oyo biso bakoko tokutanaka te na mokolo ya samedi. C'est-à-dire biso lelo tokutanaka te, mais tozali na kati ya mabele na biso. Tozali lobi nde dimanche tokutanaka mpona kosala misala. Ezali organisation oyo Koko Mangongela atiki biso na yango. Atiki biso na eteni ya mwa mosala, atiki biso na eteni ya bolingo, atiki biso na eteni ya mibeko oyo lelo tozokolisa yango jusqu'à ce que génération de génération eya ekuta maye wana mpona toprendre yango. Bato eza si soki nameki kosembola bongo, koko na biso Ngobo aza kuna atake pharmacopée lisusu. Bango oyo wana bazali na kati ya direction moko na koko Mokisi, bayo bazobikisa nzoto na biso bamessager. Lelo tosali 14 ans tokotaka oyo babengi hôpital te, tokotaka hôpital te. Basalisaka maladie moko incurable oyo moto akoki kosalisa te. Yango na paipai na bafourmi, bafourmi ebotisi bapoils oyo na poso oyo nyonso ozomona. Paipai ebotisi misuni ya kati ya nzoto. Elingi olakisa ke koko Bango atiki biso na kati ya 444 direction de travail oyo lelo toza na connaissance ya kosala mpe 444 000 livres oyo tokotangisa na yango bana ya Congo. Koko Mangwele atiki baprophète, baprofesseur awa. kati na biso oyo bakosenye bana ya Congo. Na miniti oyo boye toza na temps court te. Po professeur asakangaki ba documents tout court se silaki. Mais atiki nde ba professeur oyo lelo mpe ngai naza liboso na yo, nabengami na kombo ya Koko Lunda, nazali molobeli ya ba messager etake représentant ndenge ya organisation oyo elongolaka bato, etiaka mpe bato. Lokola mpe lobi kuna bokoyoka Lunda longwe, bakotia mpe mosusu, me tokozala na se ya mibeko oyo etambwisaka biso. Ndenge lelo mpe bato mosusu baobeir, badesobéir, pardon, baboyi kotosa mobeko oyo koko bango atikaki, statut na règlement, batomboki, balobi esengeli bango nde batambwisa yango comme badictateur, or ke esimbi na bango te, parce que pouvoir oyo toloba ya bakoko na biso ezali eloko oyo bakozwa yango na makasi te, ezali eloko oyo ezali na banorme na yango oyo koko bangongela atiki na kati ya statut na règlement, oyo ke soki tovandi na bomoko, nde balobi na article 4, tokovanda mpo na bacause commune oyo econcerne biso bamessager. E soki likambo ezali, tokosangana tous les 24 communes, tous les bachargés, tous les organes, tovandi, tovandeli likambo, totie bwana mayele likolo ya mesa, tokati likambo, tozwi décision to toadopte yango, nde toaplike yango. Eloko biso totambolaka na yango wana, koko bango atiki organisation ezali monene. Baninga na biso mingi awa bazali te, ndenge tolobi ke tozali 24 communes, vike ya baninga na biso mpe ndenge boza kuna na kati ya Europe, toza kaka na même typologie, na même idéologie wana. Donc ezali batata bitando kuna nde moto azali chargé to mpe oyo babengi molobeli. Badepartement bazali oyo bato bazalaka badoyen. Soki tata etando alongwe, akokota mama oyo na kati ya departement, parce que tata etando azali moto oyo ye nde azali central na kati ya commune. Makambo nyonso ezowuta na administration to na siège social nde ezokwea na kati ya batabitano. Nde batabitano nde bango basimbi babase wana ya commune mpona kotransmettre message. Soki kuna azali na critère ya malamu, azali na mosala ya malamu, azwi fonction na kati ya siège social, nde ye akozwa mosala na siège social ndenge biso misusu tozwaki. Ezali likambo oyo baforsaka na yango te, ezali likambo oyo ya bwanya na mayele yango. Mpe na kati ya administration oyo elongolaka bato, etiaka mpe bato, epesaka basanction, eblamaka mpe bato, tozali na adhésion oyo moto oyo aye kati na biso, soki azali ya sika, esengeli akota na kati ya fiche d'adhésion. Ezolakisaka koma messager akoki kosadere, akoma messager de programme, parce que biso awa nde toloba boye awa, banzete yango ndenge ozomona awa, bamaziba yango oyo, bamessager oyo baloba bamessager de programme, bato basali mosala oyo, baloni déjà. Etikeli mpe na baninga na biso mosusu bazoya na initiation wana ya kolakisa bango ndenge koko bango atambwisaki biso. Esengeli bango mpe balona, atako aloni physiquement boye te, mais na moyen financière oyo ndenge messager de programme akokisaka programme na ye nde ekopesa ye milona yango wana. Vraiment ezali eloko moko très capital na ngambo ya baninga na biso toujours bazali à l'extérieur ya mboka to mpe à l'intérieur ya mboka na biso. Ezali na deux volets tovolaka na yango: na likambo etali programme na biso, na likambo etali adhésion. Baninga na biso bazali à l'extérieur, neti bino boza na Europe kuna, tosengaki, tobongisaki organisation ke bino kuna bozali kuna mpona kosadere na kati ya adhésion wana, na kati ya programme ya biso bamessager. Messager azali motu oyo abotami messager, mais likambo etali programme, esengeli ke motu atia makoki na ye mpo akɔta na kati ya mozindo ya likambo oyo babengi programme, mpo elakisa ke otie bilona boye, eboti génération, mpe ye ebénéficie bilona wana. Bana yo okobota bazali na kati ya programme wana. Yango nde babengi yango messager de programme. Azali moto azali na kati ya profondeur ya liloba ya Nzambe. Yango moni l'effort accompli ya komona na biso awa na kati ya site ya Badara uta koko Mangwela asangisi biso awa, kobima nini na baprison, na kosouffrir na ye, na komona ndenge bakoko baprotege uta bomwana, ndenge pakadema auti kobeta lisolo, toujours ezalaki bilaka oyo asilisi te, ndenge awuti komaniola awa. Lisolo ezali mwa molai ndenge akokende. Bandeko na biso Europe mpo na likambo etali adhesion, tolobaki mpo tokokende nango na mwa mosika e na mwa mokuse, pakazwa mpe mwa maloba. Elobama eke messager oyo akowuta na ngambo ya Europe na niveau national, international, akokotisa programme na valeur ya 5 $. Programme moko ezali na rotation ya 7 fois, nde kosala plus ou moins 35 $. Soki tozoloba yango, parce que tozotinda baninga na biso, maloba eza na ndenge ya mabe te. Tozotinda nde bandeko na biso babengami bamessager oyo baza na connaissance na biso, bayeba effort nini accompli tozosala na likambo etali lutte contre la pauvreté, koma makoki na biso makoki kotombwama mpo tozanga te, tokeyelaka te, biso moko tosalela. Kuna ezali na valeur ya 5 $, awa ezali na valeur ya 1 $. Awa ezali na 1 $. Motu oyo babengami messager awuti na kati ya Kisasa awa na commune na biso, akotia 1000 francs pendant 7 fois mpo abengama messager de programme. Mais azali déjà messager, toza na bacatégorie ya bamessager. Mpaka akozwa mwa liloba mpona kosembola. Nayebike baninga baza ebele, okokutana mpe baninga mosusu nsima, lobi lobi kuna bakobakisa sur mwa mingi. Esengo mingi koko. Lelo tolobaki mpenza tokosolola na mambi etali makambo ya bakoko wana. Na basi bouti kozwa programme administratif wana, programme administratif oyo bozwi, me toza kokoba na masolo kaka ya mangongele mpo mituna ezalaka kaka okobenda mpe. Tena te te, navandi. Nzoka nde mangongele na kati ya parcours wana ya ye kotambola na mvuluzi, mvuluzi apesaki ye mikolo ya kotanga. Ayebisaka ye boye: soki osangisi bana bilaka nyonso, ozali kaka na mbula 10 ya pamba oyo topesi yo. Soki okokisi mbula 10 wana, tokoya kozwa yo. Elaka balakaki ye yango wana. Ye mpe asangisi bana bilaka nyonso banda na 95 ti kokóma na 2005 wana, tozwi site, deuxième cité na biso na Bois Noir, esika maziba ezalaka. Tokomi kuna, ye moko molakisi alonaka nzete ya likemba. Likemba wana, likambo ya kokamwa, eboti kaka mwana moko ya likemba ya monene mpenza. Mwana likemba wana eteli, donc ekembi, epasuki. Tokendaka mpe mosala kuna selon baprogramme na biso. Na kati ya poso tozalaka na mikolo misato. Mokolo ya misato oyo babengi mercredi, tozalaka na lukongolo. Vendredi ezalaka mokolo ya réunion. Dimanche nde tokendaka bamisala ya basite na biso oyo tosalaka. Alors tokomaki na site wana, omoni likemba wana, abengisi biso, abinaka koboya bosepela, bakoko babakiseli ngai lisusu mbula misato. Tala likemba oyo ndenge esali, likemba emoko kaka ekembi ya monene mpe pasuki. Akataki likemba wana, totumbi yango, tolie yango biso nyonso moke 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 moke. Kolongwa na 95 kokóma na 2008, 3 ans balakaki ye ekoki. Ntango 3 ans balakaki ye ekoki, ayebisi mpe biso toza komata ngomba. Alobi awa tomati ngomba awa, kokita na biso, boyebake makambo esali nini, ebandi kokita. Tokitaki ngomba, ye azalaki moto ya esengo, miziki, azalaki kobeta miziki parce que azali reggaeman, abetaka reggae, abetaka lindanda ye moko mpe ayembaka. Tosalisi milulu awa na base, miziki ebetami mpenza poso mobimba. Na nsima kaka ya miziki wana. Molakisi akotaki na ndako, asali mpe poso mobimba, aye kotika biso. Na kati ya kotika wana, asi ateyi biso manso oyo elongobanaki mpo na messager to mwana bilaka nyonso azala na bagage wana na motu na ye. Toyekoli makambo ya sanza, toyekoli makambo ya minzoto, ateyi biso makambo ya moi, ayebisi biso makambo ya mapata, ayebisi biso makambo ya basi. Alobi likambo ya mwasi eleki liwa ya tata na bololo. Atalisi biso makambo ya mibali, atalisi biso makambo ya bana, atalisi biso makambo ya bandeke, atalisi biso makambo ya bambisi, atalisi biso makambo ya banzete, atalisi biso makambo ya mabanga, atalisi biso na ecriture oyo babengi Nati Kongo. Ezali alphabet complet. Alakisi biso temps universel, montre oyo tokosala yango na calendrier universel. Atalisi biso calendrier universel oyo Nzambe asalela mokili ya 28 jours par mois, 28 mois par année, 784 jours par année. Nde yango bandeko oza komona meme bambula oyo olobaka o ngai naza na 50 ans na nuni te, nano okokisi 50 ans te. Soki ozali na 50 ans, kamata 50 ans na yo wana, divise yango par 2, nde mbula na yo normal. Pamba te awa epa na biso bato mwindu mbula moko esalaka 784 jours. Calendrier wana echangeaka te. Sanza esalaka 28 jours. Calendrier wana echangeaka te. Soki obotamaki jeudi le premier na mbula oyo, yeba ke mbula oyo ekoya kuna ekozala le premier, ekozala kaka jeudi, ekobanda echangeaka te mikolo na mikolo, mifiko na mifiko. Kasi ntango baye kobouleverse biso na calendrier oyo ya Grégoire 13, basanza mosusu ekoti na 28, mosusu ekei na 30, mosusu ekei na 31, mbula mosusu eke na 35, 365 jours, mosusu eke na 366 jours, pitopale ekoti. Bato bayeba kokontrole mokili eza te. Bayeli biso na lolenge na bango, balobi la terre tourne autour du soleil, balobi le soleil tourne autour de la terre, oh la terre tourne autour d'elle-même, oh le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Sikoyo nini eza kotambola? Tala ndenge bapesi nkaka nyonso wana, ezali bankaka ya kotalisa ke bakoka kolongola biso bwanya mpe mayele. Nzokande bakoko basi balengelaki biso na mikongo ya batata, mpo ntango Kimbangu akendaki epai ya bakonzi koyebisa bango ke boyeba Nzambe ya bakoko, bakonzi batalaki bamotard luyalu, babi jamais Nzambe ya bakoko lisusu mpenza na succès oyo nazokendaka poto na avion. Bakonzi baboyi, aye epai ya bevolue bato oyo batangaki, abi bandeko awa botangi boyekoli makambo na bango, totombola nango lokuma bakoko na biso. Baevolue batali, bafongola babiro bapesaka bango, batali lokumu ya bakoko, babi jamais. Akitaki lisusu ti epai ya batata. Batata batali fimbo ya Belge abetaki bango, batali mpe makambo ya Kimbangu eza ya solo, aza kolamusa bibembe, aza kobikisa bamaladi, bandimi te, baboyi mpe te, bapesi kaka mokongo. Nzoka nde na mokongo esika biso tozalaki nde Kimbangu akamataki bwanya na mayele oyo alingaki apesa bato wana, aye kopesa yango na mikongo ya batata esika biso tozali. Tobotami na toute sorte ya famille, e mwana bilaka nyonso na kati ya libota na ye, mpo amiyebaki azali mwana bilaka banda mbotama, azalaka toujours different na baninga nyonso oyo babotami na bango na kati ya libota. Ezala na linongi ya batata to ya bamama to ya bandeko, bakobanda komona kaka bazopointaka yo kaka mwana oyo boye. Eye boye. Donc yeba ke ozali mwana bilaka, mission na yo ezali mpo na accomplissement ya bilaka. Banda na libota na yo okozala kaka na lolenge na yo kaka. Tii na ndenge toye kosangana boye biso nyonso tokoka kobimisa mbela ya kokoma bisika oyo Mangongela alakisaki biso Kimbangu amemaki ye. Bakendaki tii na Matadi Mayo, esika oyo babengi gâchette. L'Afrique a la forme d'un revolver. La gâchette se trouve au Zaïre. Lelo Congo, mais gâchette yango ezali awa na Matadi Mayo. Esika batonga ndako ya 5 escalier, ndako ya mabanga eza na 4 portes. Esika 65 koko na biso balimwaka wana. Esika Kimbangu azwelaka nguya ya Nzambi Mpungu wana. Ntango awuti kosomba nzombo na ye epai ya mama Mpenge, mama Mpenge lelo tozobenga wenza Gambela. Mwasi wana ya ancien combattant azalaki koteka banzombo na ye wana na bankoba na balokese, nkombo na ye ezalaki mama Mpenge. Nde esika Kimbangu asombaka nzombo oyo Tanfufu akendaki komonana na yango makambo kuna na Kasangulu. Nde na kokoma na ye wana na Matadi Mayo, esika ayokaka mbela ya bakoko mpo bapesa ye mission ya kobikisa poso moindo. Place yango wana lelo oyo bandeko na biso bakimbangiste bakanga yango, okokota te. Soki okei kuna okokende okuta securite ya kosakana te. Mais gachette yango wana oyo esika oyo le seul place oyo tokoningisa nango 5 continents. Escalier moko eza na continent moko, escalier moko continent moko, 5 escalier. Tozali na mbela oyo Mvuluzi alobaka ke mokolo yango bokokende bato ebele na bakonzi na basoda na bapolisi na basi na mibali ti na Matadi Mayo mokolo oyo elaka ekokoka. Kuna nde sombele suka bisanga esika oyo oyokaka coupure cellulaire ezali, esika oyo oyokaka base fixe de la frontière, oyo omonaka bata fuata fuata BFF, kuna esika 12 000 hommes Armageddon, basoda oyo ya mikuse, baoyo babimaki na le 4 janvier 1959. Basoda wana bisika bazali, bazali na bata fuata fuata, biso nde tosimbi so wana oyo lelo oyo tozali na somo ya moto te. Ata oza na ba avion na yo ya ndenge nini, ye amataka likolo akangi avion akiti na yango ti na se. Tozali na bakingotolo baoyo babimaka na Eredu Mangala na 1882 à 1888, bango babundaka ti na se ya mai, babundaka pe ti likolo ya mabele. Alors nguya wana ya bakoko na biso ezali na moto akoki kolongola yango te. Nde yango eza kozela bilaka ya baye banso oyo bakotumola to bakotia mosapi na bango mpo na kolukela mboka oyo makambo, bakokutana na bato wana baza super puissance oyo eleki monde entier. Demonstration na bango basala.